Merci, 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 bien-aimé, partout où Tozali, obrigado, bem amado, onde nós se encontramos, queremos orando a Deus, queremos procurar a face do nosso Senhor, e bem amado pelo tudo que nós estamos a passando aqui no nosso país e na terra onde nós estamos a viver. Precisamos de nós viver a paz, mas por enquanto não estamos a conseguir ver, usufruir os frutos da paz nos arredores, nas nossas casas, onde nós nos encontramos. E bem amado, na noite de hoje queremos orando, queremos falar a Deus. Bien-aimé, nous voulons parler à Dieu, nous voulons prier notre Seigneur. Parce que nous voulons vivre la paix, mais tozo kokako vivre paix wana na 100%. Yango na butu alelo molo melimoko tozo poussa na biso nyonso na présence ya Nzambe to bondela Nzambe apesa biso kimia. Nzamba alatisa kimia to latelamba ya kimia. Tozotanga verset moko na livre ya Juge, na chapitre nango 6. Vamos ler no livre de Juízes, capítulo 6, no versículo, vamos começar no 22. Gédéon, voyant que c'était l'ange de l'Éternel, dit: malheur à moi, Seigneur éternel, car je vis l'ange de l'Éternel face à face. Et l'Éternel lui dit: sois en paix, ne crains point, tu ne mourras pas. Gédéon bâtit là un autel à l'Éternel et lui donna pour nom l'Éternel paix. Et il existe encore aujourd'hui à Ophra, qui appartenait à la famille d'Abiézer. Bien-aimé, Gédéon azalaki na kati na mboka o baza kovanda ba Madianite babandaki kobundisa bango. Alors lokola bitumbele kanaki bazaki soki basali bilanga ba Madianite baye kobotola, soki basali biloko baye kokanga bango yango. Do bazaki na kimiati. Kimia na mitema na bango ezalaki te. C'est-à-dire bazo vivre, mais bazo koko vivre penza te ke 100% ba vivre pena kimia wana. Alors na ndenga bande osa musala na ye, l'ange de l'Éternel aye kobimela ye. Et tango ange abimeli et cela qui Gédéon panique abangaki. Ele senti medo, não consegui mais e a presença de Deus, como o anjo do Senhor via aparecer à frente dele. Bem amado, ele não conseguir. Ele começou a se perturbar, a se perguntar ele próprio, e não tinha a resposta das suas perguntas que ele estava se perguntando. Mas anjo lhe falou: não sente medo, tenha calma, não vais morrer. Ele sentiu um reconforto na vida dele e depois ele construiu o altar. Ele nomeou aquele altar eterno e a paz. Bem amado, na noite de hoje também nós queremos construir na nossa cidade, essa cidade que nós estamos a viver, esse país que nós estamos a viver, onde você se encontra. E a paz, se não há paz, bem amado, tu não vais conseguir trabalhar, tu não vais conseguir fazer algo que pode ser visto diante das pessoas, não vais conseguir. E mwana mobali oyoyo azui hôtel, atongi hôtel, apesi yango hôtel de paix, l'Éternel azakimia. Bien-aimé, toko lobela paix na mboka. Nós podemos falar paz no país, nas nossas casas, nossos corações, em qualquer sítio. Talvez você não tenha paz, do jeito nenhum, não está aparecendo na sua vida. Então,
Na noite de hoje, nós queremos construir altário da paz nas nossas casas, altário da paz na nossa cidade, altário da paz em qualquer sítio que você se encontra. Tolingito Tunga, hotel de paix, hotel ya kimia, na bandako na biso, na mitema na biso, et puis na mboka na biso Angola. Segundo as informações que está circular, que haverá mais. Bem amado, nós como cristãos, nós como filhos de Deus, nós como representantes de Deus, nós devemos invocar a presença de Deus para Ele estabelecer a paz na nossa cidade. Pelo tudo que nós estamos a passando, vimos durante esses 3 dias um vandalismo muito grande. Se acontecer mais vezes, o que vai acontecer? É amado, por isso que na butu alelo, tozo bondela nzambe, tozo ebisa nzambe, que tata, tozo lo na yo na mboka oyoyo. Kimia evanda na kat na biso ezala kimia moko ya passager te. Mais nzamba vandisa kimia makasi na mitema na biso, na mboka na biso, apesa compréhension na bakonzi basolola. Beme ndenge Gédéon atiaki alonaki yango, beme biso petolona yango na kati ya bomoi na biso, yango na kati ya mboka na biso, yango na kati na biso, tozolona bien aimé, tozolona yaya hotel ya paix na kati ya mboka oyangola. Nzamba lona hotel ya paix, hotel ya paix tolona ngo na kati Afrique. Bien aimé, tala na Côte d'Ivoire, il y a des mêmes cas bandi. Tala na ba pays mususu, il y a des mêmes cas bandi. Na Côte d'Ivoire, désordre makasi, no Costa do Marfim, amuta désordre pour cas des élections. Cada tempo que nous approximons des élections, a morto, a perturbation, a désordre, a muitas coisas. Chaque fois que tu pousses en akana de élection na Afrique, tu salaka na kukufa, ba désordre, ba perte moko monétaire, ba réussite tout nyonso wana. Pourquoi? Mozambique salami, ozui na Congo, ozui na ba pays ya Gabon, ozui na Côte d'Ivoire et bandi, ozui na ba pays musu na ba Mali tout nyonso wana. Be mebiso peto ebisa nzambe ke tata tozolo na kimia hotel ya peto lo na ngona kati ya mboka na biso, tolo na ngona ba vie na biso. Bien-aimé, tozokota prière. Estamos entrando na oração. Vamos orando a Deus. Vamos procurar a face de Deus. Primeira coisa, vamos agradecer a Deus pela saúde, pelo fôlego, pelo tudo que o Senhor que está a fazer na nossa vida. Vamos agradecer a Deus. Vamos louvar a Deus pelo tudo que Ele fez na sua vida. Saíste e voltaste com tanta paz. Vamos agradecer a Deus. Vamos louvando Deus. Peça nzambe merci. Oya pesio pema, abimaki na yo, azongi na yo, apesio makasi wana, asaleli yo. Ore en nom du Seigneur Jésus-Christ. Tobonde na kombo na Yesu Mesia. Nzamba lola merci. Nzambe na ngai okumama. Obrigado Seigneur Jésus-Christ. Nzambe na pamboli yo. Yesu Masia na ntomboli yo Christ notre Dieu. Oza malamu nzamba bikamwa. Oza bolingo Jésus-Christ. Yahweh nzamba lola Christ notre Dieu. Soki yo te kolona ngai. Mosusu nani Jésus. Oyo bisoto kotombola. Mosusu nani nkolo. Oyo bisoto konetola na butu ya lelo. Azalité. Et abobele yo Christ notre Père. Yango Jésus de Nazareth. Otombo amanayo. Oneto amanayo. Parce que yondo bongi na nkembo. Parce que yondo bongi na masanjoli. Parce que yondo bongi na nyonso Christ notre Père. Yango na butu ya lelo nkolo. Yaya toyo kotombola yo. Yaya toyo konetola yo. Yesu Masia Christ notre Père. Osala béni. Osala élevé. Osala glorifié. Oh Baba. Nzamba bikamwa Jésus-Christ. Elolam Seigneur notre Dieu. Elolam Jésus-Christ. Yesu Masia Christ notre Père. Nzamba bikamwa kolo. Topesio merci. Christ notre Dieu. Elolam Jésus. Otomboama. Onetwama. Nzamba bikamwa Seigneur notre Dieu. Oh Jésus-Christ. Napesio merci. Napamboli okolo. Ozandeko ya bolingo.
aux agneaux nzamba lole pai na biso yango Christ notre Père nzambe pourquoi pas tito tombola yo pourquoi pas tito netola yo na pema oyo spéci biso na bolamu nzambe tata Jésus le véritable ami alléluia pai na biso na butu alléluia l'ami fidèle Jésus de Nazareth Jésus yakotombola yo yakonetola yo yakoelever soki yo te nani mosusu ya soki yo te nani akoloba soki yo te nani akokusa soki yo te nani akotelema azali te eza bobeli yo Jésus eza bobeli yo mokonzi eza bobeli yo Christ notre Dieu de grâce éternelle Yesu na ngai kolo na péché merci na pamboli yo na élevé yo na glorifié Jésus de Nazareth nzambe na ngai kolo okumama nzambe na ngai kolo onetwama nzambe na ngai kolo osanjola Christ notre Père mokonzi monene Christ Jésus Yesu Masia Christ notre Père na péché merci na pamboli yo na élevé na glorifié au Christ notre Père aux ensembles avec Christ Jésus nzambe merci bien-aimé bondenga ora bea estamos orando ora bea amado estamos orando eu Senhor Deus da graça agradecemos mais uma vez Pai da glória pelo tudo que o Senhor fizeste na nossa vida pela força que nos deu pela saúde Senhor Deus da graça muito de nós Senhor saímos não conseguimos voltar Senhor Deus da graça muito de nós não conseguimos ver o dia de hoje Senhor da glória Pai da graça deixamos Senhor tudo na sua santa ajuda meu Deus Senhor da glória Senhor Deus da graça seja glorificado seja abençoado Deus pelo tudo que o Senhor fizeste pelo tudo que o Senhor está a fazer oh maravilhoso Deus agradecemos uma vez Pai Santo pela sua presença pela sua força pelo seu poder na minha vida pelo seu poder pelo tudo que o Senhor está a fazer na tomboli bolanga yo na netoli yo na eleve yo yao nzambe tata oh Jésus bien-aimé bondela yo nzambe babikama yo nzambe na biso Jésus Christ aza ndeko ya solo ndeko na bolingo oyebi ndeko na ngai eza na mabe mingi oyo osalaka soki leta ayebaka yo mbele bakanga yo mbele batya yo na boloko me ntango osalaka mabe wana nzambe ayebaka metala atika yo oza libre yango nalobaka meme na bino bandeko oyo boza na baprison kokanisa te ke kuna na prison bino boza mabe koleka biso bato oza libanda te eza na bamosusu baza libanda ya boloko basalaka mabe koleka meme bino bato boza kuna na kati na boloko me batika bango nyonso wana mpo leta ayebaka ye aza nzambe te différence eza entre nzambe na leta nzambe aza nzambe amonaka nyonso me leta mpe amonaka nyonso te yika mpiko na mabondeli okobima na boloko Alléluia, Alléluia. Oh. Makolinga Satana yolingi bato nyonso okoboya mokote ata bato bakoboya yo bakolinga Satana yolingi bato nyonso okoboya mokote yemba Alleluia golingi kolo Yesu Alleluia Yesu golingi kolo Yesu Alleluia Yesu
ngai na likolo Yesu. Alleluia na Yesu. Ngai na likolo Yesu. Alleluia na Yesu. Gloire à l'Éternel. Cassette oyo mobile pour l'adoration. Yo ndeko linga pour adorer Seigneur yo oyebiye. Pour te vivre l'heure vient, elle est déjà venue. Où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Car ce sont là les adorateurs que le Père demande, ils les cherchent. Comme il est là, Kalilaka Susute. Soko yo souci ezako yela yo. Soit cassette oja. Oulion sa chambre. Nani tolio kolo na ngai. Na glorifier Jésus-Christ. Yawe nzamba bikama kolo. Mokonzi yako kama Jésus-Christ. Yesu masia nzambe na bikama kolo. Yaya soki yote. Mosusu nani kolo. Yaya soki yote. Nani obiso toko yembela. Nani obiso toko tatola. Seigneur notre Dieu de grâce Jésus. Azalité. Et abobele yo Yesu masia. Yango nzambe tata. Merci mon Dieu. Merci mon sang. Merci mon souvenir kokamwa. Yonde sengo na biso. Yonde makasi na biso. Nzamba lola tata. Totiki nyonso kolo. Epana yo Jésus-Christ. Tokabi nyonso kolo. Epana yo kolo. Grand roi Jésus-Christ. Osala béni. Osala béni. Osala béni. Osala béni. Osala béni Christ notre Dieu. Naoya kokamwa Jésus-Christ. Ozo sala nzambe pana biso. Na kombo na Yesu Masia. Yone mokonzi monene. Ebe amado. Vamos dizer a Deus. Para Senhor nos fazer a graça. Para Senhor colocar na nossa cidade altar da paz. Vamos dizer, Senhor, estamos a colocar altar da paz para ser estabelecida nesse país, nessa nação. Diga a Deus que, Senhor, queremos viver a paz. Queremos viver a paz na nossa vida. Queremos viver a paz na nossa cidade. Vamos começar na cidade. Yebisa nzambe. Tolingi to vivre paix na kati ya bamboka na biso. Na Afrique to vivre ka kimiati. Na Afrique to vivre ka esengoti. Lebe pa na nzambe. Que kolo tolingi to hotel ya paix ezala établi na bamboka na biso. Na Angola, na Nyonso, na Côte d'Ivoire, na Congo Kinshasa, na Wapi, na Mozambique, nzamba lona yango, na Mali. Partout bisika nyonso nzamba lona hotel ya paix elonama na kati ya mboko yo hotel ya paix elonama na kati na biso bien-aimé nzamba yoka mawa tokoti na prière ore nom du Seigneur Jésus-Christ. Yesu masia nzamba bikamwa kolo mo santu ya lola tata mo sungi monene Jésus-Christ yawe nzamba bikamwa kolo toye ko bonde lo papa toye ko bonde lo Jésus-Christ. Seigneur notre Dieu de grâce Jésus yawe nzamba bikamwa kolo tala biso oyo Christ notre Père Yesu masia Jésus toye kolona hôtel ya paix ezala établi hôtel ya paix ezala établi na kati na mboka oyo na kati na sida oyo Jésus yawe nzamba bikamba kolo yawe tala kimezate yawe tala kimeza bisote nzamba bikamwa tozolola na kimete na mboko yo Jésus-Christ opesi biso Afrique Père de grâce éternelle Dieu, mon Dieu Seigneur, nous estamos a conseguir vivre a paz, mon Seigneur. Nzamba bikama, tolungi altar ya paz, altar ya paix, ezala établi, altar ya paix, ezala établi, nakat na mboka oyo Christ notre Dieu. Oh Yesu masia nzamba bikama yaya, mokonzi monene Christ Jésus. Yesu masia Christ notre Père, nzamba bikama kolo, nzamba lola tata.
Dieu très haut, Jésus-Christ, Dieu tout-puissant, Christ notre Père, Yangabita to bondelio, Yangabita to siplio Jésus, oh Nzambe na biso Christ notre Dieu, Yahweh Edebiso, Yahweh Edebiso, Jésus-Christ, Dieu tout-puissant, aux Nzambe tata, oh bonwa nakati, Seigneur notre Dieu de grâce Jésus, Yahweh Nzamba bikamwakolo, Mokoziako kamo Jésus-Christ, Yesu Mashiach Christ notre Dieu, et l'âme Jésus-Christ, Yahweh Nzamba bikamwakolo, Mokozi monene Christ Jésus, Père de grâce éternelle des armées, Yesu Mashiach Jésus-Christ, Nzamba bikamwakolo, Yahweh Nzambe na biso Christ Jésus, Yesu Mashiach Christ notre Dieu, Yahweh Salabisongolo, Yesu Mashiach Christ notre Dieu. Oh Baba, Nzamba bikamo Jésus-Christ, Koloto bondelio, Koloto siplio Jésus-Christ, Yahweh Nzambe tata, Tolingi Christ notre Père, to vivre la paix, to vivre la paix, to vivre la paix, nakat namboka oyo, nakat namboka oyo yaya, tala kimye salibisote, Seigneur notre Dieu de grâce Jésus, Yahweh Nzamba bikamo Christ notre Dieu, et l'âme Jésus-Christ, et l'âme Père de grâce éternelle des armées, Mokonziako kamo Jésus-Christ, aux Nzambe, oyo bongo nakati, aux Nzambe, oyo chanja kati, yango Christ notre Dieu de grâce éternelle des armées, Yesu Mashiach Nzamba bikamo yaya, kolona ngai Seigneur notre Père, Yesu Mashiach Jésus, koloto bon de Dieu, koloto bon de Dieu Jésus. Koloto bon de Dieu, Père de grâce éternelle des armées. Yahweh sa la grâce, mon Dieu. Yahweh sa la ngolu Jésus-Christ. Oh, Zamba bikamo Christ notre Père. Na bon de Dieu, Papa. Na bon de Dieu, Yaya. Nzambe nangai Jésus-Christ. Yesu Mashiach kolo. Nzambe tala citation sur les kanakat na mboka oyo. Yahweh tala ba citation sur les cas Christ notre Père. Mokonziako kamo Jésus-Christ, Yesu Mashiach Christ notre Père, Nzambe to bondelio, Nzambe to siplio Jésus-Christ, Yesu zawapi, Nzamba lola tata, toyoko senge panayo, Yesu Mashiach Jésus, Nzamba lola, nangola Nzambe na biso, Seigneur notre Père, toyoko lona yaya, hôtel ya paix, au altar de la page, altar ya page, Seigneur de la grâce, para ser estabelecido, para ser semeado, estamos aqui semeando, altar da paz, nessa cidade, nessa nação, Deus da glória, oh, meu santo nangai kolo, Yahweh Nzamba bikamo, bem amado, ora, estamos orando, veja as pessoas, veja 3 dias que nós passamos, tu sabes, Nzambe, Seigneur Dieu, tu é coluna, Yesu Mashiach, hôtel ya paix, na kat na mboka oyo, Jésus, Nzamba bikamo kolo, yaya soko ko telemate, yaya soko ko salate, Yesu Mashiach Jésus-Christ, Nzamba bikamo Christ notre Père, na bon de Dieu Papa, na bon de Dieu yaya, na bon de Dieu yaya, na bon de Dieu yaya, na bon de Dieu kolo nangai, Nzamba lola Jésus, o salabiso ngolu, o salabiso fave, Christ notre Père, Yahweh Nzamba lola, hôtel de paix, ezala établi, na kat na mboka oyo Jésus-Christ, na kat na mboka oyo Christ notre Dieu, aux Nzamba bikamo Jésus-Christ, Yahweh Nzambe na ngai kolo, na bon de Dieu Papa, na bon de Dieu Christ notre Dieu, Yesu Mashiach Christ notre Père, Yanga habita Jésus-Christ, Yesu Mashiach Christ notre Dieu, Yahweh salangolu, Yahweh salafave, Yesu Mashiach Jésus, ozawapi Nzamba lola, ozawapi Christ notre Dieu, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, Mokoziako kama Christ notre Père, Nazo bondelo Papa, Nazo bondelo Yaya, Nazo bondelo Kolonangai,
Christ notre Dieu de grâce éternelle des armées, Jésus-Christ Dieu tout-puissant, Yesu Masia Christ notre Dieu, oh Nzamba Bikamo Jésus-Christ, Yahweh Salangolu, Yahweh Salafave, Mokosi Monene Christ Jésus, Yahweh Salakokamwa, Nzambe Nangai Christ notre Père, n'enseignez pas Nayo, n'abonnez-le Jésus, n'abonnez-le Christ notre Dieu, n'abonnez-le Père de grâce Jésus, Ozawapi Nzamba Lola Tata. Ozawapi Christ Jésus. Oh, Yesu Masia Nzambe Nangaikolo. Christ notre Dieu de grâce éternelle des armées. Nzamba Bikamwa. Mokonzi Monene Jésus Christ. Yesu Masia Christ notre Père. Nzambe. Te kolona yo. Kola Bikamwa. Te kolona yo. Nakatia mboka oyo Seigneur Dieu. Zamba lola tata. Tozo senge pana yo Jésus Christ. Yesu Masia Christ notre Père. Nzamba lola. La paix est à la établie. La paix est à la restaurer. La paix est à la établie. La paix est à la restaurer. La paix est à la rétablir. Nakat na mboka oyo Seigneur notre Dieu. Oh Jésus-Christ, n'abondeli au papa, n'abondeli au yaya, n'abondeli au yaya, n'abondeli au yaya, n'abondeli au kolonangai, Zamba Bikamo Jésus-Christ, Yesu Masia Christ notre Père, Yahweh sa la grâce mon Dieu, Yahweh sa la grâce mon Dieu, Yahweh sa la grâce mon Dieu, Zamba Bikamo Jésus-Christ, Yesu Masia Kolo, aide Biso Christ notre Père, Salabisongolo Jésus-Christ, Yahweh Zamba Bikamakolo, Yesu Masia Jésus, et l'Olam Seigneur notre Père, Yahweh Oyako établir la paix au tel ya paix, et vana na katia mbokoyo, et vana na katia mbokoyo, et vana na katia mbokoyo, Nzambe salabisongolo, Nzambe salabisofave, au nom de Jésus-Christ, na kombo na Yesu Masia, Seigneur notre Dieu, Yesu Masia Jésus, telemanayo, nakat na biso, telemanayo, nakat na biso, nakombo na Yesu Masia. Bien-aimé, tous ebisa Nzambe, que tata, avant de s'appeler kimia na kati ya mboko, alongo na mupepe nyonso tu obazo kana, obazo penser, que te kosala lisusu, okute nzelo kote, mais Nzambe alongo la tendance wana, alongo la ba idée wana, na mitu ya batu, na ba pensée ya batu, kola alongo la yango, na kat na ngola mubimba, Nzamba longolango, tala makila nenge tangi, plus de 40-60 personnes, sont combien de personnes bakoufi, Nzambe wana, awa perdre, Nzamba salaka, asalama po perdre, nekaka, tebisa Nzambe, que kola longola ba ide wana, ya désordre, ya kotangisa makila, oya ni, Nzamba salate, tala bana batunde bazo kufa, tala batunde bazo kufa, yebisa Nzambe, tala liwa ya mwana mwasoyo, nenga kufeli, Nzambe wana atelema, Nzambe wana akita, na katia likambo oyo, na katia dossier oyo, na problème oyo, tala batunde bazo kufa, tala batunde bazo lela, tebisa Nzambe asunga, diga au Seigneur, Seigneur, nous ajuda, tira que l'esprit maligno que está entrando nos corações de cada que haverá mais, para o Senhor estabelecer mais a paz nessa cidade, para o Senhor estabelecer a paz nessa cidade. Não queremos ver mais essas coisas acontecer nessa nação. Diga, Senhor, para Ele tirar aquele espírito, para nos dar espírito de colaboração, espírito de colaboração pelo tudo que nós vamos fazer. Oremos em nome do Senhor Jesus Cristo. Oh Seigneur Dieu de grâce Jésus, Nzambe nangai kolo, Nzamba bikamo Christ notre Dieu, et l'olam Jésus Christ. Et le Père de grâce éternelle des armées, Nzamba bikamo kolo, nabondeli o papa nangai, nabondeli o Yesu Masia, Nzambe salabisongolo, Jésus Christ Dieu tout puissant, nazobondelo papa, nazobondelo kolo, nazobondelo yaya, nazobondelo yaya.
oza nzambe oyo bongwana kati, oza nzambe oyo changea kati. Christ notre Dieu, elolam Jésus Christ, na senye pa na yonkolo, na bondeli yo yaya, na bondeli yo kolo nanga, na bondeli yo mosantu nanga, na bondeli yo Christ notre Dieu, na bondeli yo Père de grâce Jésus. Oh Yesu Masia, yawe nzamba bikama kolo, mosantu nanga kolo, osala ngolu, osala faveur, osala ya kukamwa, osala minene, yawe nzambe tata, na katna biso oyo Jésus Christ, mokozi ya kokama Christ notre Père, Yesu soki yote, toana mosusu te, o biso tokoyembela, Seigneur notre Père, na bondeli yo papa, longola ba posa wana, tira aqueles desejos que cada tem. Esta vez eu vou fazer mais que vou fazer mais. Esta vez vai acontecer. Esta vez vamos fazer isso. Senhor, tira aquele desejo que está nos corações de cada um. Tira aqueles planos que cada um está pensando que para destruir mais esse país, para fazer mais vandalismo. Oh Senhor Deus da graça, nos ajuda, Deus da glória. Peço a Ti, meu Senhor, peço a Ti, meu Deus, para poder nos ajudar, para não acontecer mais, Deus da graça, e aquilo que aconteceu durante 3 dias. Veja os mortos, veja quantas pessoas que morreram. Oh Senhor Deus da glória, Tu és nosso Senhor, Tu és nosso Deus, Tu és nosso Deus. Senhor, veja quantas pessoas que estão a morrer, quantas pessoas que estão a passar mal, quantas pessoas que estão a viver. Senhor, Deus da glória, Senhor, peço a Ti, meu Deus, peço a Ti, meu Senhor, para poder nos ajudar. Oh, maravilhoso Deus, Nzambe salabishongolu, Yesu masiankolo, longola posa wana, na kat na ngole nyonso, na kat na mitema na biso, na kat na moko mususu, oyo ide na ye, ezakaka, akende koboma, oyo ide na ye, ezakaka, akende koyiba, Nzambe longola ide wana, Yesu masia Jésus, yomoko telema na mboko yo, yomoko telema na mboko yo. Oh, mon santo ya lola Jésus-Christ, mokonzi ya kokama Christ notre Dieu, elolam Jésus-Christ, yawe nzamba bikama kolo, mokonzi monene Christ notre Père, na senye pa na yonkolo, na bondeli yo tata, na bondeli yo kolo, na bondeli yo kolo na ngai, na bondeli yo mosantu na nga, na bondeli yo kolo na ngai, yawe nzamba bikamwa, Jésus-Christ, Dieu tout-puissant, yawe salangolu, oh, nzambe na ngai Christ notre Père, nazo boni lo papa, nazo boni lo yaya, nazo boni lo tata, nazo boni lo Jésus Christ. Yawe lo na nzambe na mitema na biso eloko babengi kimia. Evanda, ezala établi, ezala installé, na kat na biso, na nyonso kat na biso. Père de grâce éternelle Dieu, na moka oyangola Jésus-Christ, et Seigneur Dieu, Yahweh salangolu, tala na Côte d'Ivoire, tala na Congo Kinshasa, tala wapi nzambe na ngai, oh Yesu Masia, tala na Hamas, tala nzambe na Syrie, tala nzambe tata, bandeko bazana kat na Turquie, tala moma o bazole kesa, tala makambo bazole kesa, yango nzamba lola, na bonde liyo Christ notre Dieu, na bonde liyo Jésus-Christ, Yahweh nzamba bikama Christ notre Père, Yesu, tala bandeko bazana Turquie, moma bazole kesa nzamba lola, moma moko noir, moma moko ya pasi, moma moko ya humiliation, o bazo kanga, o bazo nyokola, nzamba lola, soki yone nzambo lobaki, bandeko bazakuna, bazala kuna Christ notre Père, et ça yone muto permettre bafanda kuna, yawe confondre, ba konza Turquie, bazala confondi, au nom de Jésus-Christ, Yesu Masia Christ notre Père. Il y a des Africains, il y a des Américains, il y a des partout. Seigneur notre Dieu de grâce Jésus, Nzambe nangai kolo, nabondelio papa, nabondelio kolo, Christ notre Dieu, au salangolu, au salafave, nakat nabiso o Jésus Christ, nakat nabiso Christ notre Père, Yahweh Nzamba bikamo Jésus Christ, Yesu salangolu, Yesu salafave, Yesu salakokamwa, Yesu salaminene, Yesu salayakoleka, Nzambe
ngai kolo. Christ notre Père, longola posa wana, na katna mitema ya moko mususu, ya kokendo sala vandalisme, ya ko sala vandalisme, tira que le désir de vandalisage causa pública, de roubar, de tirar, de fazer pillage. Senhor Deus da glória, peço a ti Deus da graça, para não acontecer mais na nossa cidade, para não acontecer mais nesse país. Oh, Nzamba bikama kolo, ya oetelema, oazana pense wana, oazana ide wana, Yesu na ngai kolo, na senge pana yo, okuta na ye, Jésus-Christ, Dieu tout-puissant. Yone Nzamba bikamwa, yone mosungi Christ notre Père, nazo bondelo papa, nazo bondelo kolonanga, nazo bondelo musanto nangai, Nzambe salangolo, Nzambe sala faveur, Jésus Christ, soki yote yaya, mosusu nani nkulu, soki yote yaya, nani obisoto ko yembela, nani obisoto ko tombola, nani obisoto ko salela, Jésus de Nazareth, Yahweh sala bisongolo, Yahweh sala biso faveur, mokonzi Kama Christ notre Dieu, to bon de lieu papa, to bon de le Christ notre Dieu, to bon de lieu Jésus Christ, Yahweh Nzamba bikama Christ notre Dieu. Oh Jésus Christ, aux Nzambe, oh bongwana kati, Yahweh sunga, Yahweh salangolo, lona kimia, Nzamba lola. Posawana, makambwana esalama susute, ezonga susute. Oui, marche ça normal. Mais Nzambe okodi yako yiba, oyako salama be, koloko permettre ngote. Nzambe to sengi panayo, tala batu ning bakufi, tala batu ne ba perte ba am, ba perte ba mama, ba perte ba papa, ba perte bana, ba perte biloko, batu ba komi ba chômeur, batu ba zongi soki wapi. Nzamba bikama Jésus, kola bikama Christ notre Père, to bon de lieu Santo Alola, to bon de le Christ notre Dieu, to bon de le Père de grâce Jésus, to bon de le Christ Jésus. Oh Yesu nangai kolo, oh salangolu, oh sala faveur, oh sala kokama Christ notre Dieu. Nakombona Yesu Masia. Oza monsungi, oza nyonso Christ Jésus, yanga bita soki yote, monsusu nani Christ notre Dieu, oa kotelema, oa koloba, azalite, yango confiance na biso, ezabobele panayo, elikia na biso, ezabobele panayo, vandi sango na kati ya mboko yo, lona yango na kati ya mboko yo, lona yango na kati ya mboko yo, lona yango na Bukavu, lona yango na Goma, lona yango na Kinshasa, lona yango na Côte d'Ivoire, lona yango Nzambe na Mozambique, lona yango na Maputo, lona yango na Tete, lona yango na Nampula, lona yango Nzambe na Ngekolo, na ba province nyonso Jésus. Oh Yesu na ngai Christ notre Père, oh ya Mozambique mon Dieu, nazo bonde lo tata, nazo bonde lo nkolo, nazo bonde lo Jésus Christ, ya osa la grâce mon Dieu, Yesu Masia Jésus, soki yote nani mosusu ya o akoloba, tope akokata likambo, nakat na biso oyo, azalite, akotika la peko zalate, e abobele yo, Nzamba bikama Jésus, elika na biso sepana yo, na kombo na Yesu Masia. Bien-aimé, tozo kita moto na Nzambe, ekita na kati ya ngola mobimba. Tozo sopa moto na Nzambe, ekita. Ba démonio su géolier, o ba ye po ba sopa makila, to chasser bango. Envoûtement nyonso ekolata ba gêne, ekolata batu, ba envoûter batu ba sabine même mote pela na kat na mboka mobimba. Do banda ku kabe kunene ti na kabinda to pelisa moto na Nzambe ezikisa etumba nyonso to oyo bango bakani, nyonso to bango ba proposer to zikisa. Beaman va m'acclamer, il faut que Deus para descer nessa nação, para descer no nosso país, de cabinda até Cunene, vamos quebrar toda a feitiçaria, todo o plano da feitiçaria que pode feitiçar a juventude, para ele fazer aquela manifestação, roubar, fazer aquelas coisas. Vamos soltar e vamos soltar fora todos os demônios da guerra, todo demônio que estão vindo para derramar o sangue, e vamos soltar na nossa cidade, vamos soltar na nossa cidade, vamos soltar na nossa nação. Fogo de Deus, derrama fogo, derrama fogo, derrama fogo na nossa cidade, no nosso país. Oremos em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Senhor Deus da graça,
estou a derramar. E o fogo de Deus, de cabinda até cunene, Senhor, toda a força maligna, toda a força da bruxaria, toda a força do ocultismo, toda a força do diabo, Senhor, eu estou a queimar, estou a clamar, estou a derramar. E o fogo de Deus, está derramado em cada cidade, em cada província. Senhor Deus da graça, estou a derramar. Moto. E o fogo, estou a derramar. E o fogo, Senhor, nesta nação, no nosso país, em nome de Jesus Cristo, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo. Oh Senhor Deus da glória, todos os demônios, todos os gigantes que entraram nessa cidade, para ele derramar o sangue, para ele fazer o trabalho dele, Senhor, estou a derramar. E o fogo de Deus, nas suas nas suas tumbas, nos sala na bangu nyonso, o nyonso abango, na keko tumba yango, bonde la yaya, bonde la bien-aimé, moto na nzambe, e sopana, na kat na mokoyo, na kat na biso, na zikisi, misala nyonso a diable, misala nyonso a bandoki, misala nyonso a bademo, na tumbi yango, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, moto na nzambe, e zikisa, e tumba, et consumé, nyonso bango, na paralysango, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, Yahweh nzambe tata, na kangi, a Bible está dizendo, no livro de Mateus, capítulo 18, tudo que nós vamos declarar embaixo, será declarado em cima. Tudo que nós vamos declarar em cima será declarado, será concretizado aqui na terra. Estamos a declarar que a partir de hoje não haverá mais essas coisas que aconteceram. Oremos em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Senhor Deus da graça, estou a declarar que a partir de hoje não haverá mais, tudo que acontecer, não vai acontecer mais. Senhor, nós como seus filhos, seus servos, estamos a declarar, tozo loba, tozo declarer, oyo nyonso tu, balobaki, oyo babongisi, biso tozo loba, eko salama te, eko tikala pe ko salama te, au nom de Jésus, na menace esprit de mort, espírito da morte, estou a soltar, espírito da morte, na pays oyo yaba incident, accident, nyonso tu na pengani yango, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Nzamba bikamwa kolo, moto na nzambe, ezikisa, etumba, nyonso diable, na tumbi yango, na kombo na Yesu Masia, oyo za nzambe, oyo bongwa na kati, na kombo na Yesu. Obrigado, meu amado. Estamos orando a Deus para o Senhor colocar a paz na sua casa. Nzambalo na kimia na ndaku na yo. Il y a des fois na ba problème oko. Talvez tens problema que estás a pensar resolver, mas não está a dar. Coração está sempre abatendo. Bem amado, vai bisa kinani. Babisi zala kinoko kufate. Tenha calma, a pessoa que está morrendo, tudo que você está passando, não vai morrer. Yoko kufati, yoko bebati, bagosalo pema bete, meyebisa nzambe, alo na kimia na mutema na yo, alo na kimia na kati ya ndaku na yo, para Senhor colocar a paz na sua casa, para colocar a paz no seu trabalho, lubaka na nzambe, alo na kimia, na nyoso zolekesa, bozana tirki, oza wapi, partout bisika dans ce aux autres traverser moment moko ya noir lobaka na nzambe alo na kimia na motema na yo alo na kimia na ndaku na yo na nyos na ba problème olekisa to bonne na kombo Messia. Oh Jésus-Christ, na beau de Dieu papa, na beau de le Christ notre Dieu, Yahweh nzambe tata,
olona kimia na motema na ngai na ba citation zoleka na motema na nga na ba problème zoleka pa na nga Jésus Christ na bondeli yo papa olona kimia ndego ebisaki Gédéon abangate Seigneur notre Père na lingi verset oyo Jésus Christ elata nzoto na nga elata bomo na nga elata ndako na nga elata musala na nga elata mwasi bana na nga elata libota na ngai la paix de Dieu ezala établie ezala restaurée ezala instable ezala restaurée nzambe na ngai ezala installé na kati ya vie na nga nzamba installé paix a installé paix na kati ya vie na yo nzamba installé la paix na kati ya ndako na yo na nyonso kati na yo oh Jésus Christ Nzamba bikabakolo na bon de lieu papa na bon de le Christ notre Dieu na bon de lieu Jésus Christ olona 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 la paix na motema na ngai la paix na vie na ngai la paix na kati église la paix elonama na libota na ngai Christ notre Père oh Jésus Christ na bon de lieu papa na bon de lieu yaya na bon de le Christ notre Dieu Nzamba bikamo Jésus Christ Yesu Masha Christ notre Père yaya lona la paix elona manamote mananga la paix elona manakati ya bomonanga yawe lona kimia na motema na ngai yawe lona kimia na motema na ngai yawe lona kimia na motema na ngai Jésus Christ na senge pa na yo Christ notre Père na bondeli yo Jésus Christ Yesu Masha Nzamba bikama kolo mokonzi monene Christ notre Père aux Nzambe aux abolingo Yesu Masha Jésus Christ nazo bon de lo papa nazo bon de lo yaya nazo bon de lo yaya nazo bon de lo Christ notre Père aux Nzambe aux bongwana kati lona Christ notre Père kimia na motema ya mama oyo na motema ya frère oyo na motema ya sœur oyo yawe Nzambe tata tala kimia zate na bomoi na ye na ndako na ye na libala na ye Yesu Masia ye na patron e bazana kimia te Jésus Christ yawe Nzamba lola o installer yango na kat na vie na nga o installer yango na paku na nga o installer yango na nyonso kat na nga weno Jésus Christ weno Jésus Christ Yesu Masia yonde Nzambe yonde mokonzi yonde nyonso Jésus Christ oza mokonzi akokamwa oza nyonso Christ notre Père yanga bita Christ Jésus soki yote yaya nakobelela nani soki yote yaya nakoluka nani yango Nzambe nasenge pa na yo yango Nzambe nabondeli onkolo olona kimia na motema na ngai Seigneur notre Dieu de grâce Jésus Nzamba lola lona kimia na motema mama oyo lona kimia na ndako papa oyo tala maladi wana ezo déranger ye tala situation ezo déranger ye likamba dokima wana Nzambe na ngai ezo tungisa ye yanga bita na bondeli yo yanga bita na supplie yo yanga bita na senge pa na yo Jésus Christ lona kimia na parcours na ye na nyonso kat na ye Nzamba bikamo Jésus Christ elolam Seigneur notre Père yone mokonzi akokamwa oza wapi yaya oza wapi nkolo yawe lona yaya beamando ora para Senhor estabelecer a paz na sua vida estabelecer a paz pelo tudo que você está a fazer oremos estamos orando ora meu amado Senhor Deus da graça estabelece a paz na minha vida estabelece a paz pelo tudo que eu vou fazer em nome de nosso Senhor Jesus Cristo em nome de nosso Senhor Jesus Cristo na bonne de Dieu papa na bonne de Dieu Jésus Christ na bonne de le Christ notre Dieu et le lame Seigneur notre Père et le lame Jésus Christ
Yawe nzamba bikamo Christ notre Père. Nazo senge pa na yo. Nazo bonde le Jésus. Nazo sipio Christ notre Père. Yawe salangulu. Yawe sala faveur. Mokonzi akokamo Jésus Christ. Yesu nangai kolo. Soki yote. Mosusu nani Christ notre Père. Na seigne pas na yo tata. Na seigne pas na yo kolo. Na seigne pas na yo Jésus. Olo na yawe nzambe tata. Kimia na motema na ngai. Kimia na bomoi na ngai. Kimia na vie na ngai. Kimia na nyoso kat na ngai. Au nom de Jésus-Christ. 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 Oh, Yesu Masia Nzamba bikamo Seigneur notre Dieu. Yone mo konsia kokamo, yone mo tambushi, yone mo lobeli. Soki yote nzambe nini obisoto koluka, soki yote nzambe nini obisoto kusenga. Alone ngo nzambe lona na motema na ngai, lona na kati ya vi na ngai, lona na kati ya ndaku na ngai. Nzamba bikamo Jésus Christ, kolo sala ngulu, kolo sala ngulu, kolo sala faveur. Yawe nzamba bikamo kolo na bondeli Christ notre Dieu. Mokonzi monene Jésus, mo pesi na nyonso Christ notre Père. Oza nzambe oyo bongwa na kati, oza nzambe oyo chanja kati. Na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Nzamba bikamo Christ notre Dieu. Et le lame Jésus de Nazareth, et le lame Père des grâces éternelles des armées. Yone sengwa mitema na biso, yone makasi na biso. Nazo senge pai na yo, na bondeli yo tata. Sala ya kokamwa minene. Na kombo na Yesu oza mokonzi mobikisi. Et bien aimé, tozo bondele pa na nzambe loba na nkolo afongolela yo ba porte. Oui, motema zakoto meme loba na nzambe afongolela yo ba porte. Bien aimé, loba nzambe fongolela nga ba porte. Diga Senhor para ele abrir as portas que estava fechada na sua vida. Diga, Senhor, para eles te abrir as portas da paz, e as portas do trabalho, e as portas de qualquer porta que tu queres para, Senhor, abrir na sua vida. Pede a Deus, Ele está perto de ti. Olha, quando Gideon, ele conversou com Deus, Deus lhe disse, ele disse a Deus, se Deus permitir que eu não vou morrer, eu quero que para o Senhor ficar aqui. Senhor, ele abria a porta. Senhor lhe abrir a porta. Nós também vamos pedir a Deus para Senhor nos abrir as portas. Luana nzamba fungolo ba porta kangama na vi, ba porta zipama na vi, ba porta sala soki koma ya libala, ya voyage, ya wapi, ya tout, ya mbongo, ya musala, ya ba relation, ya tout. Nzamba fungolo la yo. To continue a prière. Merci. Obrigado. Obrigado. Deus te abençoe. Deus te abençoe, você que está orando. Deus te abençoe. Oh, sobe, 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 sobe mais. Sobe, sobe, sobe. Graças a Deus. Nzambe nangai. Nabondelio papa. Nabondelio kolonanga. Nabondelio mo santo nangai. Nzamba bikamo Jésus Christ. Soki yote. Na ebite mo susunani. Christ notre Père. Yahweh fongole la porte. Yahweh fongole la porte. Nzamba bikamo Jésus Christ. Et ana ba porte o ngati na kofungula ngo. Men kolo oyo ni mtoko fungole la ngai Seigneur. Na l'église Jésus Christ. O fungole la ngaba porte ya minene. Ya ba relation ya minene. Ya ba église. Ya ba homme de Dieu. Ya ba nzambe. Ya ba toi minene Jésus Christ. Fungole la ngaba porte mon Dieu mon roi. Ya ba porte ya minene fungwama. Christ notre Père, Yahweh Nzambe tata, aucun de ko toucher Christ notre Père, na lingi Christ notre Père, au fongole la ngai, ba porte ya minene, ba porte ya minene, ba porte ya minene, e fongwa melangai, ba porte ya ko sakanate, Jésus Christ, Yahweh salanga grâce, ba porte ya minene, ya bato ya minene, Christ notre Père, ba porte ya misala, ba porte ya mbongo, ba porte ya voyage, ba porte ya ba relation, et fongwa melangai, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, Yahweh Nzamba lola tata, mokonzi akokamo Jésus-Christ, nasenge pana yo, nabonde le Christ notre Père, Yesu Masia Jésus, fongole la porte,
Fongolela ba porte. Fongolela ba porte. Fongolela ba porte. Oh, grand roi Jésus de Nazareth, nazobondelo papa, nazobondelo nkolo, nazobondelo mosantu, Jésus-Christ, salangangolu, Jésus-Christ, salangangolu, au fongola nga ba porte, Père de grâce éternelle des armées, Yahweh Nzambe tata, fongola nga ba porte mon Dieu, et fongwa melangai, na vie ya moi nangai, fongole la mama oyo, fongole la papa oyo, ba porte ya mikanda, azwa mukanda, Jésus-Christ Dieu tout-puissant. Et Nzambe nangai kolo, ya beau frère nangai Christ notre Père de l'anneau, Nzambe salé grâce mon Dieu, ba porte ya mukanda, et fongwa melai, ya mama nanga Chantal Binda, Seigneur notre Père, fongole la ba porte. Jésus-Christ, ya sœur nanga Nzambe tata Olga Christ notre Père, au fongole ba porte, ya sœur nanga Nzambe Elena, ya maman nanga Tandu, Nzamba bikamo Jésus, ya au fongole la Nico, Christ notre Père, au fongole la ba porte, au fongole la ba porte, mo santo alola tata, ya bandeko nyoso bolanda biso, Jésus-Christ, au fongole la ba porte mon Dieu, na mwana nyoso Nzambe nanga ikolo, o aza connecté na biso. Jésus-Christ, Yahweh Nzamba bikamwa, au fongole la ebela banana yo ba porte, ya ba serviteur, ya bato ebele, Jésus-Christ, na bonde liyo papa, bonde liyo kolo, fongole la biso, ba porte, fungwama, fungwama, na via mwana mwasi oyo, na via mwana mobali oyo, na via papa oyo, na via ndeko oyo, Seigneur notre Dieu, fongole ba porte, oyo kangama na vie, oyo zipama na vie, oyo kangama na vie, Nzamba bikamo Jésus, au fongole ba porte, ya mabala, ya maternité, ya voyage, ya nyos, Nzambe tata, ya ndeko oyo Timothée na Turquie, Nzambe salengolu, au fongole le porte, mon Dieu mon roi, abima Turquie, Seigneur notre Père, fongole le porte, Jésus-Christ, Yahweh salé grâce mon Dieu, oh Yesu, aolanda bisoza na Congo Kinshasa, aolanda bisoza wapi Nzambe na ngai, fongole le porte mon Dieu, na demande ya visa na ye, fongole le porte mon Dieu, na projet za nango, fongole lango ba porte, Nzambe salangolu, Yesu ma sœur Jésus, en Afrique du Sud, en Namibie, en Angola, en wapi partout, en Nzambe na Brésil, na Mexique, Christ notre Père, na États-Unis, Yahweh Nzamba bikamwa, na Portugal, partout du Sikano Sazali, Jésus-Christ, au fongole la biso ma porte, fongole la Rehoboth ma porte, fongole la Rehoboth ma porte, fongole la Rehoboth TV ma porte, Nzamba bikamwa, Yesu fongola chaîne oyo, et fongwama, intercession au Jésus, et fongwama, Yahweh sa la grâce, fongole lango ma porte, namite ma batu, baling intercession oyo, batu baling intercession oyo, Yahweh salangolu, na kombo na Yesu ozamo kontu mobikisi. Oh Yesu, bien-aimé, tozo kitsa moto na Nzambe, ato bonde la bengana molimo nyosi ya kufa. Yaya, spiritu da morte, vamos soltar todo o plano que Satanás já planejou da morte na sua vida. Solta o espírito da morte na sua vida, na sua família. Bengana ngweza musika, molimo kufa, molimo maladi, tozo bengana biloko o, etika biso, toko tina prière. Nzamba lola Jésus-Christ, Yesu na ngai kolo, na yeko invoquer, moto na Nzambe, ekita, moto na Nzambe, ezikisa, o nyonsi ya kufa, o nyonsi ya kufa, nakeko chasango, nakeko paralizango, wenoit Jésus-Christ, wenoit Jésus-Christ, nyonsi ya kufa Nzambe tata, na menace yango, na chasango, wenoit Jésus-Christ, wenoit Jésus-Christ, wenoit Jésus-Christ, oh Nzambe na ngai Christ Jésus, na invoqué le feu, le feu, le feu, le feu, le feu, moto na Nzambe, ezikisa, etumba, nyonsi ya kufa, plan nyonso babongisi, ba cercueil, ba limortier, nyonso tu, likola bana nanga,
likola famille na ngai, likola ngai moko, likola mwana nyosa Rehoboth, na menace esprit de mort, na chassango na croix. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, le feu, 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 mort ton ensemble, et zikisa, et tumbanyos, oba bongisi na vinanga, oba préparé na ndaku nanga, oba bongisi na nyos nanga, na chassango, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, le feu, le feu, le feu, le feu, mort ton ensemble, et zikisa, et tumba misala nyosha diable, na kalsinango, na kombo na Yesu Masia, nzambe bomba libota nanga, bomba bango, baza na poto, baza na Congo, baza awawa, na wish, wapi partout, bisika nyosu baza, o bomba biso, o bate la biso, o protéger biso, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, oh yao nzamba bikamo Jésus-Christ, bomba, bate la biso, yole nzambe, na kombo na Yesu. Et bien aimé, tozoke dokaba, moi oya outi na maboko na nzambe, lelo toza déjà l'aider. Tika yango tito ke sisango na maboko na nzambe, ko la bomba biso, ko la bate la biso, ko la protéger biso. Azinga biso na makila na ye. O nyonso ba accident ben sida e salamati e kokusamati, mais nzamba bate la protéger. Nzamba bomba biso. Deixa esse mês na mão de Deus. Esse mês de agosto. Hoje é dia 2. Até lá no fim. Entrega tudo na mão do Senhor. Oremos em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Nzamba bikamo Jesus Cristo. Natikeli nzambe. Moi oyo mobimba. Nasalo boko na yo. Bate la biso. Protégez biso. Christ notre Père. Esimba manzambe. Epa na mututi. Ebomba ma Jésus. Et pas na yo Christ notre Père. Yo nzambe lata programme. Yo lata nzambe tata. Moi oyo mobimba. Toko tambola. Toko sanyonso Christ Jésus. Nasalo boko na yo. Bomba biso. Bate la biso. Nakombo na Yesu Masia. Ozamo konpe mobikisi. Nzambe oyo nyonso ya ba accident ya ba incident na chasango na moi oyo likola ba ndeko nanga likola mwana nyonso ya Rehoboth likola ba bana nanga na chasango weno Jesus kimi nzambe ezakat na biso na kombo na Yesu. Bien-aimé pesa nzambe merci na wasale kat na biso etika butu le na maboko na ye nzamba la na biso abomba biso alobela biso tobonde na kombo na Yesu Mesia. Topamboli o Christ roi na osale kat na biso totomboli nzambe na bolamu no Jésus oyo sali nzamba bikamo kat na biso tika te kombo na yo yaya ezala béni ezala élevé ezala glorifié nzambe totomboli yo tonetoli yo na kombo na Yesu oza mokoni mpe movikisi. Amen. Merci aya nzamba pambola yo amona yo tokutani mokolo ya lobi na programme na biso butu malamu tika nzamba bikamo asala na yo. Merci.